Moko boye ya rage, bakanga na bango ye na coin moko boye. Aye abimisi mbwa ya rage kote bato bazalaka. Mbwa ya rage akoma koswa n'importe qui, akoma koswa n'importe qui. Nayebi te so bayebisi ye ke biso toza bavétérinaire. Comme moi, je suis pas une vétérinaire pour soigner des animaux domestiques comme Leti, parce que ye aza vraiment, aza animal. Donc nga naza nanga vétérinaire te mpona soigner baanimal domestique lokola baleti. Aza makaku, aza mbwa ya rage, fo nalukele tonga. Donc mbwa moko boye azoswa, azokipe te. Donc ye azosigne ti na balion. Quand on voit des lions, tozomona lokola sœur nanga Chantal Bola, bamami Ngeni, eh, des royaumes, tozomona bachimeni Kiala, bajudith Mamumulu, babotetela fumu. Biso nde balion, biso nde tokonzaka. Siko ye tema aza mbwa ya rage, aswaka ne mutu nyonso aye na ye kaka, eh, coach Ibenge, eh, wala coach Ibenge, yo mpe coach Ibenge te de royaume. Aye na ye kaka, abando oyo koswaka bato na loyenge na kati ya zamba. Azobotanake bakolo zamba baza balion, baléopard. Toza yango mpenza. Lelo mpenza, nga Mi José, la reine de France, la deuxième fille de Werrason, naye kozongisa nano mbwa ya rajo. Nabetela bino no mwa introduction moke. Boyebi nga makambo ya ofinga mingi nazalaka nango te, mais biso na kodekone babiso. Moto ya liboma aza liboma, memele liboma. Soki okoti na rambata bazoba, mema ya bazoba, malgré na mayele. Mbwa rage wana, nga nayeba ye te. Namonaka fille, nayeba ye kutu te. Namona ye mpo nga na sœur nanga mami nge tozala bami na Facebook. Nanomonaka fille moko boye ya tioko ebele, aswana aswana na sœur nanga mami nge ni bafingaka bato. Nga kutu nakamanga bi, ah, mais sœur nanga mami nge nayebeli makambo ya kota ya babible. Comme feti akoma koswana swana, kokota makambo ya mwana mwasi moko boye boye, nanda okipe réseau, hein? Ouais, réseau bandoki baosignale, me bakoka te. Lelo tokoloba kipe clinique, lelo tokoloba. Donc mbwa rage wana, namona eka bon na nde baya kobebana na sœur nanga maminge, nayebi ekutu te. Apo naye komona Dani Tsunami ayebise nga, namona fille mo afingaka maminge o mi Joseph ana fani no alela o makasi te. Manga nazalaka na ye Dani Tsunami o alingaka mono alela o fort aboye okutu ta maminge nafingaka bana na ye boboboye. Fi yango mpe aye lere aye Paris, tokutani na ye, bandi koyebisaka maminge nafinga bana nga pibia. Biso ko toyebaka mpe makambo te, motuna makolo tovefuyaka te. Oyoki kaka fingaka bana boye, nga bi na kolobela sœur nde bomona mwa bacrete na chrétien. Sœur na nga baetoxika toxika nga wana kutu koloba te. Le passé babi wana mamu wetu, biso baluba tokabola te. Babi makila monoko tomelaka kaka toujours, elobi sœur na nga maminge. Mwana wana ye abandi, oh, dès le premier jour amona ngai Mi José mwasi kitoko e Mi José akomi lokola ta, ouais, akomi koka moto ezopela. Sœur na nga maminge akomi kokangama na nga, akomi kokangama na ngai ya talaku e nga boye, akomi obeta lokola babrigade. Mi José naokende nalingi boye. Amonanga mbala moko, ayebanga te. Abandi mbala moko o balobi obimaka na mokonzi, lukelanga bacamarade ya mokonzi na yo, kabelanga mibali, lukelanga bajenda. Nga bi ah, nga mpena barao mpena bato nga azala na bango, basi ya bagenre lokola yo mpena boye, balingaka bango te, balingaka bino. Toza na otioko ebele, bapoudre ebele, oza impoli, otanga te, oyeba oloba français te, mpo kuna ezalaka français. Atozoloba lingala, akotiaka mwa bamo ya français. Fille wana nde tozosa connaissance. Namona ye mbamo, amonanga, azwa kipelekese ka bomona, abwakanga na bavideo ndeti akufa. Azomona nga lokola extra, azokumisa nga. Navanda kaka boye, bakontinuaka toujours barando, azofingafinga, ouais. Akomi kofingafinga, akomi kaka koluka nakabele mibali. Nga alobi te, nga mibali oyo nga balingaka nga, bakolinga mwasi lokola yo. Toza no mapeka nano minene, nsima plat lokola triplex, mokongo evimba yo, mokongo akoba nzoto mipiku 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 lokola kwanga ya chesa ya bakongo. Nga bido bakolingo te. Fille wana navanda na nga. Après, grande sœur na nga oyesanga bimi José, fille oyo naosepela nete, aza très impoli. Fille aza très impoli, naosepela nete, nakomobwakisa, akomobenga nga, nayambaki kutu na telefone te. Naye kopesa bango, naokeli solo mwa mbambo, naye kopesa conseil na bi ah, asali video mo azoloba ya garçon mo junior, abandi kofinga bana ya sœur na nga mami Ngeni, abandi su kofinga nani Chantal Ibola. Sœur na nga, nga alobi: "Ah, makambo esi esilaki, pourquoi olingi koyoka te?" Nabengi ya Dani, nabi: "Ya Dani, pekisa mwana mwasi oyo mabi pende oleti ndenge nini? Makambo esi esilaki, ye azocontinuer kaka kofinga. Makambo esi elekaki nango, pourquoi oza kaka kofinga?" Soki abengaki ye, soki alobaki nini, nazwi, nabengi Chacha Doko, nayebisi ye, namona eleka mikolo fi yango asiliki, alobi lobi esili na privé. Nalala na nga kaka boye, tema melaka bakisa bato maboma, namona kaka bato babenganga omi José Mabi, bayebisanga kaka boye. Awa eza vérité polele polele de royon. Mi José Mabi Pendo afinga yo na mobali no, impossible. Première vidéo afinga, nabeti kaka, deuxième vidéo afinga, beka. Soki oyo azokasa lokwa, so moto aorépondre ye te, nde na bande kobange ndeti ganki na bato babande kotinde, aoyeba te ke biso toya nde balion bakolo zamba. Yango mpenza namoni trop c'est trop. Naye koloba ndeti na yo, mama Bipende, ozosala vidéo, mwasi ya mpoka. Est-ce yo mpenza ndenge oza wana mpe, yo maa Bipendu, yo leti yo kofinga mpenza bato, yo mpenza ndenge oza wana, yo mpenza kooleka mpenza ofingaka mpenza bato, ndenge oza wana oleka kofingaka bato, obotana obana na 5 tata, 5 bana, 5 tata, bango moko ya moto azwa oyo tavandisa ono na kati ya ndako. Yo oza mwasi akosa leka, mwasi atindika tiakale, mwasi okoti oleki, oza bula wa yo mpo jeune fille no. Namona jeune fille toboti bana na poto, ozosumba bana lokola pondezi. Yo oza pondezi ti obotaka mabata rouge, mpo bana wana baa mabata rouge. Yo kofinga bana mami ngeni, ofingisi na mwa oza mabata rouge. Judith Mamumuluba, naomona te, naomona kaka de royaume awaki Chimene Kiala bakialos. Obota na tata na yo, obota bamabata rouge. Mwana liboso obota na tata na yo, mwana liboso obota na tata na yo afungoli yo nzela. Bino bato bozokondane papa na ye o oh, mpo na nini aboti na papa na ye? Papa mabe, papa mabe te. Mwana wana nde moto aviola tata na ye. Boyebi lisolo ya Lot, lisolo ya Lot, yango tozovivre yango ntango ya Leti mama Bipendu de la presse. Histoire ya Lot, mwana mwasi oyo, bana oyo baviolaka tata na ye. Histoire ya mwana mwasi wana eza tema tata na ye abandaki koteka lupipi, atekaka diamba, atekaka putulu, mpo ye mpe mwana yango amelaka putulu, tata na ye mpe amelaka putulu. Kaka mwana wana, ndenge batekaka putulu na tata na atiela tata na putulu, lere atieli tata na ye putulu, mbala moko azwi putulu, atieli papa ne, papa na alali. Après aye abandi koyembela tata na ye, bocomprendre kaka mpo bamikolo baza. Après azwi, amateli tata na viole tata na ye, aye kozwa zemi. Ako bazemi abongo, akende kolungola, babi mwa ezemi no balungola eza te, trop tard. Yango bomona mwana liboso abotana vidéo qui pleut qui neige, tokosala vidéo lelo. Yango moni abotana tata na ye mwana liboso. Sœur na nga Chata Libolo, ozalaki mwana liboso abotana tata na aviola tata na ye, atiela tata ne lupipi, atiela ye diamba, mpo bango mibale batekaka diamba, tata na mwana batekaka diamba. Mwana sikoyo alekeli tata na ye esprit, yango atieli tata na ye diamba. Lisolo ya Lot, mwana mibale, noko mpe aleka na nzela. Mais toyebi te so zemi ezalaka na, mais je crois pas ke noko moto asetaki. Mwana misato abotani na combattant na Hollande ya coiffeur Erik Salongo wana, mwana misato. Mwana 4 akosela inosa bato, akosela inosa bato ya fiston zemi, mpo zemi wana ezalaka ya fiston te. Akosela zemi mpo batata ebele babokola zemi wana, batata ebele, baserge Nitu, Serge Nitu Disquaret azolala ye na poubelle na se, apesi kaka nsima boye, kaka boye, apesi kaka nsima bongo, balali ye na nsima pa Serge Nitu na zemi. Zemi wana bana batata bayebani te. Mwana 5, tata kutu ayebanaka te, mpo ye abota bana 5, bawest africain, banigérien, ba mi José beauté naturelle sans poudre, abota na banigérien, bacamerounais, banani. Est ce que fille mpenza lokola maabi pendu, lokola Leti mpenza, koleka finga bato na internet? Yo moko oza nao na vie moko ya kebakeba, oza nao na vie moko ya tantôt plutôt. Yo mpena mobali nini akozwa mpena mwasi lokola yo, mama bana 5 na 5 tata, eh? Mobali nini akozwa? Loba azalaka etula lokola maître gauche droite, mpo maître gauche droite esi atula na ye mopaya, moto amela mai basukolela mbwa. Yo kofingaki mobali yango, ozofinga mobali na kofinga mpe ya yo. Mobali no aza sans papier, asala no na mokanda vie na nga, yebisa no nazongisa mokanda vie na nga, afutela chambre. Ana eloko te. Tala mwasi mobimba owuta kolandi onaki mbambala motuka no ezotya tukutuku tukutuku tukutuku, otya mabata na yo ya rouge ti na Paris mpo olanda kaka Goro. Na suka bapesi yo kaka dg ya Mirinda. Avokende fosenga mbongo mpa Dani Tsunami ya Dani, adefiso mbongo, adefiso 50 € ya carburant. Yo oza mwasi, okofungola monoko oloba. Yo oza mwasi, yo kofungola monoko no ya solo wana na libende, yo loba. Yo mwasi alekela ntango abetelakaki, ozokumisa mama bana 5, mama bana 5 na combien de tata? Faut bien préciser, ma chérie, hein? Quand tu parles, tu dis que maman de 5 enfants, maman de 5 enfants, avec combien de tata? Avec combien de tata? Bamama bana 5 na 5 tata na âge, nozala na âge nini? Oloba yo ya jeune fille, yo ya jeune fille ta. Yo oza mokolo ya bato to yo ozofinga. Yo maa mokolo. Oza mbia kaka kala. Eh? Tala mwana bota na papa na ye, papa Eriki Mukabi. Papa Eriki Mukabi, bimisa tata na yo, napesi yo devoir à domicile, bimisa tata na yo. Basupema tata no ezomato na motu, c'est tout à fait normal. Yo kofungola mbanga no monoko no ya solo, oleka mpe ofinga mpe bato baleki yo. Yo nani? Nayebi ke ozoluka succès, mais succès yango mpe koluka modèle oyo ta. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba, hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babone bafan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopandi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV vraiment. Ngambo naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, Nzambe na ngai, babosi bazali, babosi bazali, JP Kiama, le boss de boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na maboss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa maboss JP Kiama, boss de boss.